sori ya Corena Biram. Kama kambona sata yo kokima epa ya Nzambe. Soki olukima kambona Nzambe yo kokima wapi etata. Keba okozika lokola prophète de Baal. Kama kambona sata yo kokima epa ya Nzambe. Soki olukima kambona Nzambe yo kokima wapi etata. Naboyi nazala na sori ya Corena Biram. Kama kambona sata yo kokima epa ya Nzambe. Soki olukima kambona Nzambe yo kokima wapi etata. Keba okozika lokola prophète. Dans l'émission, Boza déjà reçu la Bino Molobeli, Maître Baïna, très fort, le judoka international. Chers internautes, partout dans le monde, au Bolandangay, Tozaka na confinement, Nazananda mais la logique des choses, Ngai Nazo Ketera Moussala, selon contrat, selon Moussala, Bisso, Tozo Sala 5 jours, na semaine, 2 jours, Nazo Zananda. Et donc, Loba est vraiment très important. Loba vraiment, iloko moko boye, o baza ba mayele, baza la sage, ba comprendre, mettre baina le but est très important. Le problème c'est quoi? Nansi Binomo Bolanda qui conserve les gagnants à Bercy, il y a le 28 février 2020. Bisson à Londres, tout ça là qui d'émission. Na kendaki Bercy, na kendaki France, na telemaki, na boyaki batu bakota concert wana. Preuve ane ke ba o bakota ki wote na moment oyo so totali bien. Bazolo ba Nzambe merci na ba combattant o ba empêcher biso to kota te. Et puis o bakota ki to condamner pe bango te. Nde ba lobara ke mutu mususu ta zo ka mettre baina azomona oka nde wana azoka ne message na ote akokota ne conseil na malgré tout yozo boya mais ngamo ne ne sabatu boye makambo biso to salaka d'un côté ce natali bien ezabisoté eza Nzambe po Nzambe la Bible tika ko lobateke na suki sika na tango Aaron na suki sika na tango Néhémie na suki sika na tango Moïse na suki sika na tango Josué Nzambe azo continuer kosala na bana na ye. Ngana yeko comprendre lelo que je suis enfant de Dieu. Naza moto nzamba pona. Nzambo nazo bo azali créateur. Ou a créé ngana ozolanda nga. Ye wana nzambo nazo lobela. A tele misaranga a pona nga ipona bundela RDC Congo et puis na sauver peuple. Preuve que concert on se ngebe tamawa le 29 mars. Na UK na Grande-Bretagne. J'espère na makamyo se legaki na France na Bercy. Celui totali bien ngana bino bolandanga bogomona ke concert on ezali concert moko politisé et puis ba français ba linga di kutu ko kate makambo cancellation et annulation concert ba français ba salaki tout concert on est bêta malgré tout coronavirus malgré tout mboke ezalaki malamu te mais bayeba dit bien que concert on est beaucoup plus mine africain donc pour nous on a que ezalaki le roi bazo sacrifier africain beaucoup tabozo coronavirus pour beaucoup fa preuve que bao bakota e concert wana to komi koyoka bande ko belé bakomi ko tiga biso to kolobaka que son âme repose en paix dans bande de so bazo kufa partout dans le monde au baouta qui concert. Mais il a parlé vraiment beaucoup plus le 29 mars. Bon, et bien que tant on a outil Paris, bakala ginga, na kota qui garde de vie. Jusqu'à présent, passeport on a rien là pour nous, mais ça peut problème te pour. Na moment où peut attendre on a voyagé. Assistant de voyage, vol, maramioso. Mais on a dit que si on a aussi un tant on a zone de sous awa, on a attaqué le sous gouvernement Mboka Oyo pour concert on a le 29 et bétate. Point dans les années.
point na ngai yango ndeko bandeko bolanda ngai ya boke bozomona ngo te ke ntango totelemelaki concert wana tension ezalaki nanu boye te ke eza mpona coronavirus nde bakoanilango ezalaki bongo te na debi ezalaki lokola bato ebele bafingaki meme nga bato mpe ebele bakumisaki nga bato ebele mpe babengaki nga jaloux bato ebele mpe babengaki biso motema mabe mpo tozotelemela concert wana ezala te mais naye kocomprendre soki ezalaki nzambe moto atelemisaka biso na komba oyo epuis naye kocomprendre soki nzambe azolinga na nzela na biso mpe tosauve population soki ngana bino boolanda ngai na oyo bolingai bokende concert le 29 mars 2020 awa na mboka oyo na Angleterre soki bomoni ke bosauve grâce à bacombattant oyo baboyaki concert ezala ngai na momona na bapreuve oyo ezolakisa concert ezalaki annulé par rapport ya badémarche tosalaki na bandeko mpo na annulation ya concert natikalaki komona te ke balobi na biso ke concert wana ezala te mpo na coronavirus banglais batikalaki koyebisa biso bongo te mais banilaki concert wana mpo biso totelemelaki yango surtout ngai natelemelaki yango alors concert ezalaki annulé beti te bamama bapapa banda kobenga nga avant annulation ya concert banso bakomi kolela maître bana bazolingaka bakende soki tosala nini maître bazolingaka bakende concert wana tosala nini mais babandaki koloba teke mpo na coronavirus banda kolobaka nini mpo na banda kobanga trouble na mobulu ekoki koleka kuna donc eza na parent moko taka na kobenga biso mpo alobama bacoronavirus mingi banda aloba kaka mpo na trouble par rapport à trouble oyo bamonaki elekaki na France ya bamoto ya kotake bato oyo nyonso elekaki kuna ebandaki mpe kobangisa bapare ebele ya grande bretagne oyo bana na bango bandaki bakende concert ya yuki ya Angleterre epuis na bakombate bakotiaka biso intervention mpo concert eleka te mais nzambe ya kosala banglais ya mitema malamu banile concert le 29 ezalaki annulé ebeti te nakoloba naza fier grâce na ngai mpe maître baina na badémarche asalaki concert ebeti te na sauve mpe population ndenge nalobeli omona parole ntango nzambe aponaki moïse azala mosali na ye eza na bana Egypte bana Israël oyo bakangama na Egypte bayebaki grandeur ya Moïse te bayebaki valeur ya Moïse te Moïse akolaka na ndako ya Pharaon azalaki chef armé azalaki na mbongo azalaki na nyonso mais ntango baye koprendre Moïse ke bana oyo ya Israël ozomona bazali awa na bowumu bazali bandeko na yo nde Moïse abimisaki bango bandeko sori mwa portable ya mwana esalaki mwa complication nazobeta histoire ya Moïse nalobi bien ke Moïse azalaki moponami nzambe moto aponaki ye Moïse akola na ndako ya Pharaon na kati Egypte Moïse ntango bayebisaki ke peuple israélien oyo bazali awa baza bandeko na yo nde Moïse abimisi bango na kati ya bowumbu oyo bazalaki nango ntango bandi kokende na bango na bapaso bazali komona po babetaka 40 ans na nzela bapaso bandi komona nde peuple israélien oyo azali na bowumbu mpe ya Pharaon na Egypte abandi kofinga Moïse longwa kuna tala ye kikukuma ebi koloba te bakomi kofinge Moïse amoni benjire eleki trop ake kolela nzambe oyo apona ye mosali na ye pai bana ya Israël baya komona ke Moïse oyo azali mosala nzambe mpe azali moponami bakomi koganga Moïse pardon yebisa nzambe na yo akanga mopepe oyo akanga bambongo oyo Moïse pardon tondimi oza ya nzambe bakoyeba soko valeur ya Moïse ntango bamoni befe badege bandi kosala nga mpe ndenge ayebisa bakongole ntango bomona bandeko bazosakrifie bavi na bango oyo bazali salarié te bafutaka bango te oyo bazosala na propre mbongo na bango bambongo ya batransport bambongo ya botere bambongo ya kolia bazotika basi na bango na bana na bango mpona kokende kodefendre cause moko ezali noble juste epuis biso tobundelaka mingi mpona 12 millions de morts 4 millions 500 femmes violées
4 millions d'enfants de riz, 95% Congolais va raté. Bana bofele baza libanda, batama boma baza libanda, ba veuf baza libanda, pas ces ans à Congo boye bien ou bien. Tant que monique, bande ko ba boy ma bande ko vraiment nazo clôturer puisque bon mon portable à moi na za moi ba difficulté moké, ya moni ezoka takata, mais pour la clôturer na ngalo ba boye, donc il y a un nombre ya ba mboka oyo bande ko na biso bakufi na coronavirus. Bande ko coronavirus est très dangereux. Et ça ba maman tout ça ba ventile tout ça ba job te est très serré. Taba lobi zala na ndaku zala na ndaku. Taba bi protéger. Taba lobi zala distance il y a 2 mètres, zala distance il y a 2 mètres. Et puis ko sokola maboko à tout moment. Kosokola relong à tout moment. Et puis, il faut toujours, au latie lamba, au outil de libanda tant au côté de ndaku, garder une place moko boye zali ke batwa simba ote. Tantôt tant sur la libanda, sur le coronavirus. Alors, tout le temps que nous avons mboka oyo, pour le moment, biso va mettre baina, tout ça va na nzambe o nzamba na biso. Na Chine, ils ont 80 millions. 81 millions 639 au bazar na coronavirus. Bao bakoufi ezali 3326 personnes au batiki mokili bakoufi. Toye en Angleterre na UK ezana 41 903 au bazar na coronavirus. Bakoufi 89 au batiki mokili. Dans les USA, les États-Unis, ils ont 288 923 au bazar de coronavirus. Bakoufi 7158 au batiki mokil. Dans l'Italie, 632 au coronavirus. Bakoufi 15 362 au batiki mokil. 736 au bazar de coronavirus. Bakoufi 11 819 au batiki mokil. Tebe na Congo. Bazalina 148 personnes au bazar de coronavirus. Bakoufi 16 personnes. Torozon na point à Congo pour Zambo. Tebe na France. Bazalina 64 338 au bazar na coronavirus, bakoufi 6507 au batiki moki. Toye na German, bazali na 92 155 au bazar na coronavirus, bakoufi 1300. Toye na Belgium, bazali na 18 431 au bazar na coronavirus, bakoufi 1283 au batiki mokili. Toye na Nigeria, bazali na 209 personnes au bazar na coronavirus, bakoufi kaka 4 personnes au batiki mokili. Toye na Maroc, bazali na 858 personnes au bazar na coronavirus, bakoufi 50 personnes au batiki mokili. Na lobi boye, na sukisi bamboka nyoso te po teza muke kalapete na oke musala. Toza na mboka moza kotaba Indi kuna ba India ba nini komo na mo Timor Leste. Timor Leste ona ezaka na moko za na coronavirus moko te akufi. Bandeko, point obeta sete yango. Na Congo 48 wana, un pays de 90 millions d'habitants. Pays à population belé, mais botala bokonoza mukie. Et puis bokonozo do landi na logique. Il y a 16 au bakufi eza clarté. 16 belé na bakufi na Congo, ezali beaucoup plus mine ezali ba poison. Na Congo coronavirus vraiment exacté. Mais botala nanu bino moko point ngoza yango. Sikoyo ba vaccin on na Congo. Na nombo nyoso etengi mino ba Chine, UK, USA, Italie, France. Mboka nini peza oyo ba vaccin ekende
pour sauver la population. Et ça, nous avons bisoté. Mais le vaccin qui est au Congo, bande qu'on a comme la soukabo comprendre portablement les gens là-bas. Makabo belé, il faut bande rolongo là-bas blo sous na moni que les autres sautant. Mais na comme la souka na chazé pe moi m'ké en placement, dans la cuisine na mettre baina. Bon, problème est allé on a si bon moni, bambo ke belé ba kufi belé. Congo to kufi la so mingité, mais ba li ba vaccin et que na Congo. Alors, bon lancer message dans bande qu'on a bino. Tous en tina vaccin te. Nzambe asala la place mboka na biso. Biso to yebe na Congo, ba bomane biso na minduki, na ba massacre, na ba crime, na ba génocide. Biso da mboka ba maladie ote ba coronavirus. Et là nous on va pas clôturer. Bande konanga. Na osala émission moko vraiment et les au moins 30 à 40 minutes na expliquer bien pour na makambo bien. Pour biso za ba mboka oyo tozo kota na ba information mboko to yebi. Maladie oyo coronavirus soki zuyo ndeko na ndako oremake zuyo eloko osala ozwi ma ya moto ochango na keto ma ya moto ochango na cantine oche vix moto bengaka robot pardon oche vix wana po ba makase bela ezate okoti okangi vunga kwet okoti pendant 10 minutes otoki otransféré wana nde oza na plus de chance ya sauver la maladie oyo. Et puis bati ya moto à tout moment njinja lemon à tout moment il faut mettre la tia moto. Mais ngana web c'est nonga mettre baina. Soki na lobi on na loba. Si la Congo là ba congolais ma belé mais ba congolais bazaka na ba retard à comprendre. Et là ba bengi exercice. Exercice les allez roi ba fitness, ba physique, et ça très important. Ngai nazo sabino, je remercie le bon Dieu. Ba gère pas ma pas ba mitou, o ba grippe, o ba ni. Na lobite ke ya et ya ka me ekima na jour mo 2 jours pour à tout moment na sakena. Na osenga ba congolais, maman, papa ozo na nanga. Il faut qu'on s'entraîne. Ko kima ba mbang. Kosala ba physique, kosala ba domino, kosala ba quiz, kosala ba pompage. Et ça très important dans mon temps tokaka. Et puis, coronavirus oyo, bridge, ce qui est remarqué dans kati na yo, et ça na espace belete, malade on est fandi, tiens mutu no eke bomayo. Maintenant, vous avez que côté mon espace, moi ezali de strong, ezali makasi, moi fan des athées. Alors bandeko nzoto il faut ça moto et chauffaka. Alors si vous s'entraînez au remarquer na kata nzoto no ezo ça moto. Na zo bomba mpo boyebika bana so ba poto après na mbebela au sala ça peut na tenter pour zoara temps na e nangai. Pour ça peut na mamna au sala. Ya na risque bomba. Numéro phone ngezali 074 24 52 74 24 52 71 41 Mohamed Baina. Salon la condition très difficile portablement les gens ont problème on est sur la ligne on va comprendre que vous bien nganga to expliquer ma sur la fond pour na lo na suki wana na pesi bino nyo so ba mbote na rosenga na bino kaka boli na biso la combattant tozali ba pona na nzambe pona na sur wana ya ba